Bato moko vie wana te, vie wana te, bobimisa ye. Nga na telefone, bobimisa ye, na comprendre te, je comprenais rien du tout. Nayebi na ignorant nde babaka kaka kozanga koyeba. Liwa ndambo. Liwa ndambo. Namoni tellement, omoni, so oza chef, ta chef de l'État, toza ministre, toza nani, honorable ou bien député, so oza na bana misala. Moi aussi nazalaki na bana misala na Kinshasa, mais je respectais bonne na nga, na baorespecte bato baosala mpo na bana na nga. J'étais tout le temps dehors. Ntango s'il faut na expliquer likambo to garde du corps na nga, je vais dire ça avec beaucoup de respect. Normalement. Mais namoni combien la personne, il maltraitait ses employés. Yango na vu que c'est malheureux. Et après bou baye babendi nga chaînette na bino comme baebele, je peux pas natikala wana parce que nazanga moko, ils sont cinq. So babi nakotisa esprit ya Matete mpo na natifa Matete. Vraiment. Eh, nakotisa Matete te, baebele. Nabima nano na réception. Je suis sorti na réception pour leur poser la question: comment se faut-il à ce que awa eza club moko privé ou bien eza public? Oh non, mais c'est mille, c'est un club public, non? Public. Public. Plutôt. Est-ce que c'est privé? Je peux pas rentrer. Si, normalement pour le monde eza public. Abi mais je viens d'être agressé, babendi nga bachaînette biloko. Leta bazobima, babi oh mais moto ya motu tel ti. Oh. Yo omonaki motu yango te, mais omonaki Asalaki déjà code na ye, ezalaki ke bamenace ngai ya ye sikoyo na esprit ya kokabola. Tindika tia gale te. Mais esimbi te sikoyo. Eh, esimbi te. Oh, donc osali rien. La personne, il est venu avec le raclette ya tennis. Oh. Fou de rage. Abamba. Mais yango na biso ke j'étais devant une personne oyo toani même niveau te, na baniveau na bango maléfique baza likolo, mais spirituellement, parce que moi j'ai Christ à moi, nazalaki au-dessus de lui. Et ma maîtrise na éducation nazwi pa papa na mama, na éducation nazwi mpe na Wenge, naboyaki kofungola porte wana parce que lelo événement eza Wenge. Soki ekomaki ke ya mati, nga mpe na mati, tokomi ndenge moko. Un imbécile barépondaka toujours kaka na silence. Ye azoloba, yo ozoyoka. Et après esili, bon, c'est bon, esili, il est parti. Moi, je suis rentré pour faire sport na nga. Une heure du temps après, ntango nasilisi, ma femme m'appelle en Europe: comment, qu'est-ce qui se passe? On m'a dit qu'on t'a agressé, des trucs comme ça. Nde tolobi ke basali base na bango, mais esimbi te. Base yango nde ezongi susu parce que moi toza na bayaya oyo biso tokuti. Soki eza ntango su mwa intercation moko ekosalama na yaya, je sais comment, mais nakoloba na yaya. Mais totali mpenaki bato mosusu ya manque ya éducation de base. Ndenge mpe balobaki yo non, dai kutu babeti ye. Aza na hôpital. Aza na hôpital boyeboye. Je suis là, le calme. Donc soki oyo aza pena, aza penaki ye danger, atia motu, atia motu le 30. Ah, wala boluka débat. Oh, mais non, non. Parce que ntango baotya motu, ekoma susu kimotema Yaya, mabe. Te, kimotema mabe te, parce que bango balakisi biso dia kimotema mabe. Na nini batikeli bino le 30? Tu sais combien de gens qui nous combattent? Je ne suis pas là pour tant surtout tia bapolémique. Mais eloko oyo oyebi, bakope ebele, bato baokanga baguti, mais esimba te. Ozo comprendre? Mais bato bakomo créer, acréer base mpo batia ye mwa ka parce que Opesi réponse indirectement. Napesi réponse indirectement. Ezalaki base. Mama koko na base kutu ya eloko moko te, mais tocrée ka base mpo biso mpe esalaki tozala, parce que eloko oyo eza mpena nguma mela mobondo. Wenge eza nguma mela mobondo. Jete. Vraiment. Ke bavie mosusu mpe ke prêtre, mais bacréele étoile moko ya lokuta na cadre kaka keno esala mpe keno azwa mpe.